Congolais lelo eza susu, Congolais ya lobite, bobebisaka ba vie na bango, bobebisaka ba foyer na bango, bobebisaka ba classe na bango, bopanza mabala na bango, mingi bakufa mingi batikala na lokote, bolongola ye pembeni ya Jésus Christ, po koma fana kwiti na bino. Toboyi distraction na communauté, tolingi tokende vers l'avant, tolingi tokende vers l'avant, yeah. Tolingi tokende vers la réussite, yeah. Tolingi tokende vers l'intelligence, yeah. Tolingi tokende vers la sagesse, yeah. Biso tolingi tokota paradis. Bien-aimé dans le Seigneur, libo tananzambe bato yeso kufela bandeko ya biso. Bien-aimé Zambé a pambola bino bisika no bino bozwami au nom de Jésus-Christ. Dans Matthieu chapitre 10 verset 8, le Seigneur Jésus-Christ a dit: vous avez reçu gratuitement, donnez aussi gratuitement. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, yokatem kitoko toye nango. Le frère JF conseille son grand frère Antoine. Plus chrétien, réveille-toi. Loko na eto lebela pona mokwalelo yango wana. Ba chrétien ebele bakokendeli felo po bazali na kati ya distraction. Alors nani azotinda distraction, c'est le diable. Yango lelo na ena pesa grand frère Antoine conseille. Bien-aimé dans le Seigneur. Ah, Ozana adresse ya bien. Awa, pembe na pembe. Vérité de veri. Révélation de reva. Pona bato yeso akufela. Bien-aimé tokobanga eloko te. Boloko tokobanga te. Mafinga tokobanga te. Pona nini po toza bato ali boso te. Bien-aimé ko boma pe tokobanga eloko moko te. Pamba te biso to eko libérer peuple de Dieu. Bato bakangami na maboko ya Satana. Bato bakangami na kati ya distraction. To eko libérer bango balongwa na distraction. Pe balanda Jésus-Christ. Bien-aimé ezatene ba faux pasteur. O batongi l'église bâtiment. Bazaka na kati ya bâtiment na bango boela bango bambongo. Nzambe atindi mutu abongo te. Jésus-Christ azalaki sur le terrain. Eska mabe ezali azo kolongola mabe. Botanga Bible bokomona na Sodome Gomora tindi mutu. Noé kende boy. Moïse kende na Egypte. Nani ezali te ke kende vanda liaka mbongo batu non lukuta. Nzamba sala mbongo te. Mbongo za pona batu mokili. Ce que Dieu te demande, c'est ta vie. Bien-aimé, pesebo moinayo pour bikisa molimo na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, ah, osana balabala ba yesu, osana adresse ya bien, osapa na bino, awa papanda tindi ndeko na yo po te olamuka. Bien-aimé dans le Seigneur, osa la véritable enfant de Dieu, osa la véritable disciple ya Seigneur Jésus-Christ. Na moni na bondela, ya mbote to paso la makomi au nom de Jésus-Christ, éternel Dieu des armées. Papa, merci na ministère, merci nous ko telemisa biso papa, na but moko ka bana yo babikisama, to kubanga eloko moko te, avant biso ba ene na biso na foi, ba boma bango, ba kotsa bango ba boloko, ba Paul, ba Pierre papa, ba Jean-Baptiste, ba kata bango mitu, papa yo moko sene Jésus-Christ ba baka ki onekulusu, kaka po na vérité papa, mokili lingi vérité te, yango bana yo belé bazaya ko bunga, mais ozo telemisa biso papa, po ete bana na yo, ba longwa na kati ya mabe, ba longwa na kati ya mensonge, ba longwa na kati ya prostitution, ba longwa na kati ya sorcellerie, ba longwa na kati ya distraction, ba kolanda kaka yo papa. Yango tekete message yo et ça la misala na na kati ya bomo ya bana na yo. Que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié et nous disons Amen. Bien-aimé Zambé a pambolon de kozuli baku ya kolanda ndeko na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, tu es ton conseiller, grand frère Antoine. Bien-aimé dans le Seigneur, ndenge tu es na nzembo, bien-aimé dans le Seigneur, Congolais à lelo, azal sous Congolais à lobité. Bien-aimé Congolais à lobby, ba grand frère Antoine, na ba grand frère Papa Wemba, bien-aimé ba baby saka via ba Congolais. Bien-aimé, ba kotisa ba Congolais na distraction. Na krimoko Papa Wemba zale ko boaka kala chance loko pamba. Congolais pour na classe eza suna tinate, mosala eza suna tinate,
Congolais bien aimé akendaka na mutu na chance eloko pamba. Et comme ça ba Congolais belé ba shege bien aimé tam susu aya poto na sima musicien, aya poto na sima politicien, aya poto na sima homme d'affaires moko boy Congolais ko motambola kaka na chance eloko pamba. Abima na nzela loko tambongo, abima na nzela kuta na mobali ya mbongo, abima na nzela kuta na mwasi ya mbongo. Donc Congolais na mutu ne komaka chance eloko pamba. Et yango détruit ba Congolais même en Europe. Majorité ba Congolais ba kendaka misala te ba tambola na chance eloko pamba. C'est terrible bien aimé dans le Seigneur. Pour nini pour te ba grand frère oyo bazaki na mission ya ko détruire ba Congolais. Yango ba Congolais ndenge na mbi na nzembo boki nzembo wana mingi ba kufa bien aimé pour na kolanda ba musicien. Il faut bouka magasin, il faut somba bilamba pour concert et lobby, il faut sala boy bien aimé ba kota ba boloko, misu ba kufa na boloko, misu bien aimé ba boaka bango na Kisasa et ba koma ba shege na Kisasa, ba Congolais belé o bokaka na sango, kinu luka bango na Kisasa nde ba koma, misu ba bazati le na ba poto mais et l'autre côté. Bien aimé pour na kolanda batuyo, bien aimé bazana mission ya ko détruire communauté. Bien aimé dans le Seigneur. Bien aimé dans le Seigneur. Donc, baza ko lungola bino pembeni ya Jésus-Christ. Balingi te bozala na Jésus-Christ. Balingi te bo sambela. Idolâtrie. Bazu place à Jésus-Christ. Satan atindi ba musicien. Satan atindi ba faux pasteur. Satan atindi ba faux politicien. Bien aimé dans le Seigneur. Beaucoup ma ko adorer ba musicien. Aurait beau adorer Nzambe. Beaucoup ma ko adorer ba politicien. Aurait beau adorer Nzambe. Beaucoup ma ko adorer. Bien aimé dans le Seigneur. Ba faux pasteur. Aurait beau adorer Nzambe. Voilà. L'idolâtrie. Yango iska boko kende li felo. Nyo sona Satan mtaza ko tia distraction na kati na mitu na bino. Bien aimé. Tu veux conseiller grand frère Antoine. Bien dans le Seigneur. Na makamboza ko sala. Ko tia ba Congolais na distraction. Kulutu alinka kuluka ba problème. Koluka ba problème na kati ya communauté, na kati ya communauté. Ko swana na bana mikie. Bien aimé le Seigneur. Ko swana na bana mikie. Na isaki bino ki ba ko kabwana na fali. Bangwana si bakabwani. Kulutu abanda bakamoni ba polémique banda kala. Toza batu na Nzambe toko bimisa na posa po ete bolandaka bato lisusu te. Na ba orchestre tout ami bengaka papa plus pour papa Wemba zalaki. Ya komaki papa top pour na ko compliquer kaka papa Wemba. Akena zaiko buza corrompt donc ko luka kaka ba problème azo même problème na pepe kali. Lelo oyo problème a commis double king donc le king ya commis donc c'est terrible. Et plus bas encore guerre na bana mike bana na ye ba kokone lokola ba Karine Mokonzi. C'est honteux. Grand frère Antoine, c'est honteux. Et comme on a bandeko no bazo côté là yo, ndeko ko côté là yo, c'est que soit asa perdu. Il faut ça la perdu ndeko no ko côté là yo. Bien-aimé na ko sabino likamoko kuluto Antoine alingaka mwana ne moko sala musique te. Ni ndeko na ye moko. Na baka neveu na ye moko na Kisasa, na ko tanga komo na Gaëtan. Ayaka po ayemba. Alinga mwana wana yemba te. Alinga mwana wana ayaka akota orchestre, alinga mwana wana kota orchestre te. Na misu na biso so benga na ye. Yo bima. Bosiko pourquoi ngi bana batusko po bi na ba orchestre ndenge bo nyokola ka ba musicien. Ndenge bo simbisa ka bango batouche. Bilamba bazo pesa bino bien-aimé, ba bilambe belé utaka ténèbres. Bazo zwa ba vie na bino na bilamba bazo pesa bino. Bola muka. Namoni kisi njoka kuna zo laksa bilamba ba kabeli mais yango koma lesbienne. Et on peut ndeko akufa. Il faut vous réveiller. Bien-aimé biso toko banga bangote. Vérité na vérité. Bazana ba argumenté. Bazana na makasi ya komema batu na boloko. Bazana makasi ya kobetisa batu. Bazana makasi ya koboma batu. Po baza batu moko bazana vérité te. Tant que vous avez vérité na bango na poisse so sala bango passe. Il faut ba éliminer yo. So ba kokyo spirituellement te ba koya physiquement. So pe physiquement ba kokyo te ba fesi ba mongo faut ba kangisa yo na boloko. Bana na Nzambe bokota na makambo yo te. Bolanda batu oyo te. Na kotanga verset liboso, na Proverbe chapitre 19 na verset 20. Je lis au nom de Jésus-Christ. Écoute les conseils
et reçois l'instruction afin que tu sois sage dans la suite de ta vie. Oyoki. Kulutu, grand frère Antoine, oyoki verset oyo. Bandeko pe bazo landa, oyoki avant na koya banda ko finga kaka. Parce que si ba baby sabi nos cerveaux. En parlant de la politique, vraiment topesi mbote na Bokechu, ou photo na yango yo, Bokechu wa yambo, tozo soutenir yo, même na ba prière, nzamba batela yo. Bien aimé nzambe, atili msaba toloko biso, pona kolongola ba na distraction, comme ba na royaume des cieux. Atili msaba pe batoloko la ba Bokechu, ba eso, ba odombo, ba yu mutumosi, ba lili tumba. Bazaï belé ba combattant, ba Guy Gérard. Bazaï belé. Bazaï belé Magali Lumama, bazaï belé ba sœur nanga. Nzamba telemisaka batu. Bien aimé. Pona ko bundela mboka na bango. Banda ba Bokechu ba telema. Congolais comme pe ko landa lelo politique. Au moins même na musala na pause. Mona commanda nani Congolais blazo landa penda bo solo na politique. Wow. Azolanda penda Bokechu. C'est une grâce. Congolais kalazeleka musique. Il faut bilamba, ko buka ba magasin, ko tchachoko, ko yiba pour les musiciens. C'est terrible. Le loi parti à ba combattant, quand même ba Congolais ba fungoli misu. Malgré ça na ba obasana nous na kati ya molili. Bazana besoin orchestre mixike zonga, loyenge zonga, ba diambe zonga, to bandu buka so magasin. Botela ba kulutu na biso lelo bazane lo côté mingi bazane lo côté ba sœur na biso mingi batika la 100 mibali po ba passa ki vika lelo mobalo lelo ki ndotala bango bazaye belé na ba Paris na ba France mobimba na ba Londres na ba Suisse na Belgique enfin nakolo baka na Europe na Amérique kuna na Congo kutu kolobate na Afrique. Congolais le lo koma partout. Pour ni musique, chance loko pamba. Le lovier a commandé ko soana na bakarine. Via ça komi quitter ça toujours trop bas. Même papa Wemba a komakane na ba Peter Gabriel. Baningane ba se kulutu vie lokolo komia tikala kakao. Romona eka non, faut que ne ka kin, faut ka ba shege, faut ka pour ni azana mishoko, faut ka lo yenge. Ils ont passé. Alors, biso tozana pona ko la musa peuple congolais. Un peuple riche dans un pays pauvre. Non, un peuple pauvre plutôt dans un pays riche. Un peuple pauvre dans un pays riche. Et tikala ko zalate. Notre pays est riche. Mais pourquoi peuple est pauvre? Pambate, ba faux politiciens, ba faux musiciens, ba faux pasteurs. Bazana pona ko détruire bango. Pendant que lalisa bango pongi, bango bazo voama, bien aimé, et peuple bazo tikala trop bas. Peuple congolais, et ça peuple oyo majorité ya ba congolais, baza ba illettré. Majorité ya ba congolais, ba vivaka na chance loko pamba. Nzoka na vie, faut kende musala. Na vie faut nzamba lobako ko toka po lia. Bien aimé, batu oyo kolanda bango te. Batu oyo ba yana pona ko détruire. Le lovio komona yer moko aswani na jibe akomisi wera aswani na wera akomisi jibe mais vie mitia na place na yo oza kulutu oza mukolo mitia na place na yo vraiment mi respecter batu bako respecter yo eza pena batu musu baza kutu mikolo no pete loka babozi bozana balobelaka bango te po azane avane na kwena ye. So ingo beta musique na yo, mais pourquoi faut kota na ba polémique? Parce que vous en avez besoin de ça que ba congolais basa la ba bruti. Olobi otanga classe mingi, mais bana no petang sa bango classe mingi. Tang sa ba no classe mingi. Yo soit des intellectuels, au mona aux autres mona na yo, na ba Rihanna, na ba makamoro ya ba futilité. Ba futilité. Ngana ebi oza koko oza na mwana no moko biso to yebi na Paris mo lobelaka ete Karine na pesi Karine mote place à ça mais otikala ko lobela ete biso to kola na Karine en France
Karine aza na bana si bakoli bato pe bayebi Karine te mais bato source bayebi Karine na pesi moto esika za bana nesi bakoli bakoko na yo oza na bakoko mais comporte-toi bien na kati ya communauté soko mimoni oza star méga star mais lakisa yango tozomona ba Youssou Ndour balobaka baza ba star baza ba méga star toka bango na makambo mabe na communauté te bazotonga baekole bazolakisa bazotangisa bana peuple avenir ya mboka na bango lobi alors bino bosalaka nini kodétruire ka bato mwana na yo kuna ye king yo papa ya king mwana kuna king ye kuna ki akangisi saratola lokola bamama batelemeli ye ake kopesa bambongo na bopito mpona bamama mpona kocamoufle azolandaka nzela na yo ya polémique ye mpe kaka ndenge moko ebino male bokutani esimba eza te mpo boza na même esprit yo olingaka moto aleka te lokola mpo moni ye mikolo ale ye kaka ndo otake ye mpe kuna motu mwaninga aleka ifo akitisa ye afutaka me bato mbongo bafingaka kaka bato likambo mpe akangiseli mwana na sara tolo eza likambo ya ndeko na ye ya mwasi tina bazoswana na niki alors sara akoteli niki ye mpe kuna na mwasi na semekide na bato mpe bakoteli bango ale basekeli komi kobima basekela niki mpe bimi ebele ale baseka nana mpe kuna mpe ntango mpo sara azoloba azali la voix sans voix la voix sans voix kuna eza bato ya sans voix yazokotela bato ya sans voix bato bazangi bato kokotela bango ale bobimisi bambongo bakangisi na boloko nazomona mpe bato baza kosepela na yango oyo to bazosepela eza baflatteur mpo baza na besoin chemise donc yango bolingi population batikelaka ndenge wana bazanga Jésus Christ. Bien aimé dans le Seigneur, na belasiko bana na nzambe bokeba. Satan a rusé. Atini me batu mususu. Oh Jésus a nzambe te. Oh Bible ba fonda yango. Oh komba Jésus bolanda batu wana te. Oh nzamba ba yindo. Oh kimbango atikala kozala nzambe te, kimbango atikala kotonga l'église te. Batu bomona kana eza batu nzambe te. Oh mayankamba wana c'est le diable. Oh verbe wana c'est bolanda batu wana te. Kimbango atikala kosala makambo wana te. Kimbango angane tikala kosala makambo wana te. Et puis so landi na histoire komona batu peut-être ba na famille na été. Bien aimé bokeba bolamuka. Bokota na distraction te. Bokota kuna mona maya nkamba, kuna ba catholique o benite, kuna bien aimé bokota makambo wana te. Siko maya nini za maya nzambe. Oh combat Jésus Christ était, oh Jésus Christ était, eza fantôme, oh Bible te, mutu mtasala yango, oh bien aimé bokota na makambo wana te. Bis nous croyons en notre Seigneur Jésus Christ parce que te poto tangi, parce que tozana bilembo na dit amen. Tozana bilembo na nzoto na biso. Tomone sika tozalaki, tomone sika tokomi, tomona kaye, tozalaka na ye, tomoni makambo sala. Bele menga na âge à 10 ans na ibisa rabino, na vanda mapate fungoma na moni batu bazo kita bazo loba, na mona bango boy, na lalate, na mona batu bazo ya ba loba. Ba mimi ba brebis. Na tuni conseil ba binza azilaki soke oromemaka brebis na ye verrier. Bato nous avons bantoma yo posant toma o komema ba brebis ndenge sono mema ba brebis no dénoncer ba makamo mabe na kena verset na psaume balé na kena psaume 37 verset 37 psaume 37 verset 37 psaume 37 verset 37 psaume 37 verset 37 voilà je lis au nom de Jésus-Christ. Observe celui qui est intègre et regarde celui qui est droit, car il y a une postérité pour l'homme de paix. On a bandé le verset Oyo. Je lis au nom de Jésus-Christ, notre leader. Observe celui qui est intègre et regarde celui qui est droit, car il y a une postérité pour l'homme de paix. Bien-aimé, kabwana na batu ya mabe, kangama na batu ya malamu, tikaka koyoka makambo ya mabe, yokaka makambo ya malamu. Kabwana na bato bo memo na distraction. Bien balingi bazangisa yo Yesu. Balingi bazangisa bokonza likolo. Nzambe alingi yo. Yesu bien-aimé akinde pona yo. Tulobaka bato Yesu akufela. Bien-aimé nzamba taki nzoto moto. Atangisi makila ne pona yo nanga.
Bien aimé, Satan aza rusé, babouakai awa, yango soutine zali, oye banzambe te, bakuna ba onzamba ba indo, onzamba soya banani, onzamba ba arabe, onzamba ba chinois, nzamba za nzamba batu nyonso, opana kitaka na Israël, bien aimé kokota na makambu wana te. Le nom qui sauve, c'est le nom de Jésus-Christ. Bien aimé, biso toza na bilembo, biso to mona, biso to osoki to zaboye, eza Jésus-Christ. Le Dieu fait homme, bako sabinote, bokabwana na musique ya mokili. Bien aimé basala kamabe, lelo oyo et comme les bukabu ya na minoko na bango, les bukabu ya tanzaki na hôpital, mutakende ko tala yete, les bukabu ya nani nga bande ko benga ye. Na pesi ba condoléances nanga na famille nyonso les bukabu ya. Na pesi ba condoléances nanga. Bato bazo finga mowei, kia kufi na boy, botika. Botika, bafinga ramoué ite. Les bukaboya, bien sûr, à Belaki. Mais à Belaki, ma malade, moussoubino boolo bate. A paiement. Soka yebaki nzambe, quelle grâce. Mais à zeko landanga, po yibsenga yangwa besa benganga. Soka bongolaki motema, famille mto yebi. Eza grâce mingi. Biso to tikali, to bongola mitema na bino. Mitema na biso. Bokabwana na musique ya mokili. Ils sont là pour vous amener dans la distraction. Bokabwana na ba faux pasteur nyonso na moni lelo mwasi ya suki ya ngalasi. Bo fo bomona Luka suki, fo bomona Jezabel Mobimba. Asala pe chaîne YouTube na ye. Fo bomona. Bien me bokabwana na bato. Botala ba Deniles, botala bato na baza bato nzambe te. Ba faux pasteur ba tongi l'église ba lia bino ka bambongo. Bien aimé bazana pona ko mema bino na lifelo. Po bokamba na Jésus Christ te bokamba nde na bango. Okibi politique okangami na bango. Okini musique okangami na bango. Ozaka na mokili. Dieu est esprit et il faut que ceux qui l'adorent en esprit et en vérité. Ce que Dieu te demande, c'est l'abandon du péché. Point barre. On a kangi jeune. Banda bokanga ba jeune ba Congo na bino saka na pasi. Souci boyaka na poto place ba jeune ngo zate. Bozoma tekeza lokuta. Nzambe lozo senga na yo. Bongo la motema. Zala motema malamu. Linga batu. Sunga batu. Loba vérité na batu. Bakabona na makama mabe. Bakabona na batu ya mabe. Voilà ce que Dieu te demande. Point barre. L'amour du prochain. C'est tout ce que Dieu te demande. Bien aimé na souki zaka message à mouké. Le lovi azoya susu. Onyo arena. Onini. Ba Congolais bazaka na distraction. Ba Congolais loksa ba blouson. Pone ba Congolais bokindeka. Bozongela koyiba. Bozongela ba coopération. Bolanda ba masaki sharufa ba message azo sala. Bien aimé bobongo na mitema na bino. Kalate masi ya kozonga. Atazo kuumela kozonga. Mais combien si bakufi? Korona ngo yebomi déjà combien? Batu combien si bakufi? Bien aimé. Batu combien? Tour na yo eza. Tour nanga eza. Mais liwe kuta yo na Jésus-Christ. Jésus-Christ eza makambu palpable te o église o mbongo o te. Eza kati na yo. Bongo la motema. O baptême de te. Nyon so eza charnel. Yem ta ko baptiser du Saint-Esprit. Yo mi pesaka na ye. Matthieu 6:6 kota na chambre na yo. Nzamba ko yoka yo. Natangi versa suka pe to kabani pona moko alelo. Voilà. To kabani pona moko alelo. Na ke na Psaume chapitre 1 verset yebiango bien. Puis to kabani pona moko alelo. Psaume chapitre 1 verset 1. Je lis au nom de Jésus-Christ. Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants. Voilà. Et qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs. Voilà. Et qui ne s'assit pas en compagnie de moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Et c'est on a moto atambola na bato mabete, ayoka makama mabete, azala na bato mabete. Et c'est on a moto et c'est on a moto wana. Moto akangama na nzambe. Liloba nzambe kombo nango Jésus-Christ. On a la tanga Bible baneti suka ozwa nini. La vraie parole c'est Jésus-Christ, c'est lui qui est la parole. Tcha yisu na bomo na yo, kabona va via mabe. Nzambe ko pambola yo. Et puis na suko ko kende na pembeni ya nzambe. Suko kufi sans Jésus-Christ. Bien-aimé, bato misala meba sala ba sacrifice na ba tombeau.
et puis okeli felo nzoto no ekoma soko passe bakena ko mfukaka basala misala bango ya mabe mais mutu akufi na Jésus Christ so ba meki biloko na bono se kufi bakoyeba oyo aza nzambe otombo te bayebaka bien aimé nzambe apambola bino bisika bozali rachetez le temps car les jours sont mauvais au nom de on a zangisi koloba molimo santa loba kati na bino na kombo na Jésus Christ. Amen. Dans Matthieu chapitre 10 verset 8, le Seigneur Jésus-Christ a dit, vous avez reçu gratuitement, donnez aussi gratuitement.